Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simon Pusu Lobito, nzeta moselu kataki ringunduka camion munene. Tembe esili ba jaloux bakufi ba faux compte pe bakufi. Lala lulala bulu yeke bataria. Eh, bandeko na ye ndenge nayaka kofungola bino miso ndenge nayaka koyebisa bino lisolo bandeko soki avant nabanda pardon bolanda video moko bo nauti otala sikoyo kaka nde bandeko na biso balakisa biso bavideo oyo elekaka kaka bookota kaka na banini ndeko moko boye namoni video yango ondire ewuti soki nabosani te namonaki yango na epa ndeko moko bona swisse soki swisse te eh, eza eh, ondire batindelaki nga video oya video yango namoni yango wana eza eza mpe eza moto wana ife ezala aza moto moko to ya, ya banini eh? ya, ya misala mpe ya bavideo wana parce que video wana eza lokola extrait eza mwa mwa katikati ya mingi te mwa ndambo namoni yango bamoko pa batindi yango namoni eleki mpe mingi esikile mingi parce que namoni yango mpe so na bagroupe mosusu batindaki wana après baye kotinda video moko boye ya kofi baolakisa nde bakangaka eh, wana elandalaki na video wana bandeko makambo ezali ebele bandeko boyebi ndeko na biso peniel eh, mwasi ya ex, eh, ex mwasi ya mike kalamba bandeko makambo ebimi oyebi ke makambo ebimi maloba mosusu ezobima kuna eza ya somo ya mosusu nga naye koloba bamisu bamonaka ah, te ndita moselu bandeko parceke likambo wana mpo esikile ndenge wana ezalaka mpe eloko moko mpo ndima mpo naza mpe nzambe te nakoyeba mpe ndenge nini ke eza ya solo to eza ya lokuta kaka moto moto abimisa makambo namoni mwana mwasi eh, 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 garçon wana na mwana mwasi wana baza azoloba oh, bongo nani bino bozoloba hey, ezalaki ifesa ya États-Unis fima moto aoloba yango wana bazoloba nde na journaliste wana o oh, bongo bino bozoloba peniel aza mobulu bamusicien boni oyo baluki peniel te ebandi na ndeko na bino kofi ye kaka kofi olomide combien de tour abetela peniel lobi makambo mosusu ntango nalandi yango nalingaka ya na nga wana ya antoine nalingaki mingi me babiloko mosusu mpe naye kaka koloba ye bandeko ndenge nasololaka omoni oza mwa star na se naloba yango mingi biloko mosusu yaya kolingaka te bakombola ekendaka na ndenge mpe ya mabe surtout likambo ya basi eh? deja ndenge ekoma obimana nayebi te bato misusu so batali yango parceke ndenge mwana mwasi wana bazoloba nini ye kofi akoki koloba nini so tolobi toloba wa mboka ekekufa ti ye azoloba nini or te bapaster boye boye ye alingaka mpe nani peniel wana peniel nani kofi abanda kobenga ye ngabi mama na ngai ye bazweli sindi mbanda parce que sindi alobaka azalaka na mbanda te ngabi ela lala lulala bulu ye bataria depuis kipomba tembe na tembe bolosi nde makambo mboka eza ya koyinda ngabi natali eh, bandeko natali ka nini yango ngai naseki ka ngabi nyonso oyo mboka soki eza malamu te bakampagne nyonso etambola malamu te tala babiloko ya buzoba boye tala kaka omoni eloko mosusu bino bokomona yango mwa bokomona yango bien me eloko mosusu ebebisa mpe personnalité na yo oza star banini bokofinga peniele nini peniele asungi bato ebele ngai nayebi ke peniele mingi bazalaka na denis lesit mais sikoyo kofi akokota kuna na kati ndenge nini nayebi na ngai mpe te ya bandeko mosusu bokoma ngai nalinga te aza ya na ngai nalingaka ye me biloko mosusu wana nkombo etambolaka ndenge wana hmm. Cindy ako mama Cindy soki ayoki likambo mama kobika mama te ba tonga lisano ebonganga nango mpe na lisano bongo o kofi abandaka mpe na ye mpe te Cindy eza nango mpe eloko te bato mosusu bakogravisa yango te eza tonga lisano ekobuka mpe na mama ko mwana mwasi mpe ndenge so namoni na concert ya, ya fabricase mwana mwasi mpe tala nzoto ngali oyo tika bato nyonso batia miso nzoto oyo Mike, Mike, Mike abo, atiki eloko te. Mama, lala lulala bulu yeke. Tolelo sona ndonge. Aka kolo. Mm. Mobala billet ya pembe ya mm. mobala tonda. Mm. Bunguludia. Mm. Aka kolo. mobala pembe ya bien asolaka mpe bien akakolo biloko ya ndenge wana ntango natali kangabi mabe ese bandoko ya omoni ndenge ekoma obima boye omoni ntango likambo yango esili ekoma obima boye seke mabe mosusu ezobima yaya lolo lulala makambo mutakala mosusu ezobima nani esili te nase nayebisaki bino te nani esili te etikali ya bamisisien misato ezobi nafungoli bino bobaki na etikali trois musicien moko mutakala moko eke ningisa ye mosusu banda kotindike na porte bima bima bakokange bongo eh? eh baza misato somo penie mwana mwasi wana azoloba seke penieli nde moto atindi ya mosusu mpe aloba na ye parceke mwana mwasi wana ndenge azolobaloba wana seke omoni moto soki akoma oloba likambo azoloba mpe azoloba mpe bo bokobenga peniel ndumba na nini oyo akata lai te oyo abandoko bambongo mosusu toleya bamisie boye mbala moko atangi na kofi balingaka peniel awanga na nini aloba ote bamisisi nani bapaster balingaka bongabi botama kongolo mona makambo kofi akokota kuna kuna so na ndenge nini mama mwana mwasi wana nde mpe ah, mama ha, aza mako masu azomema azomema banini ko baremoki na ndenge na ndenge mama mwana mwasi asalaka abo na tene na kosenga eh, oyo mwasi yango nani penieli nde mwasi tobalaka abia hmm. Tonga lisano ebungaka na lisano yango oyo ntango kaka natali ngabi na bakrite mosusu ntango mwana mwasi nazoloba ngabi ah, il faut balinge mpe mpe tala bamusicien baya na bango na raison hein soki mpe eza nango ya solo kofi alingi asali mpe kaka mwasi bongo esali kofi mpe aza mobali esali yango eloko te Oh, misu moko so abi batuni mwana mwasi bongo sindi oh bongo mwasi ya liboso kofi alingaki eza sindi kofi sindi azaka mwasi ya kofi nayebi na ngai mpe te azaka nani chanteuse te nayebi te eh, soki mpe bolingo nayebi na ngai te bana ma pardon nayebi wana te mpo mosusu eh, so bolandi video wana nabokolanda yango namoni mwa ekotaki na babuzoba eh, naboyaka na ngai buzoba bongo soki ata alingi ah, nayebi na ngai te bamakambo yango parce que naye kaka koloba biloko mosusu mpe mwa personnalité ya yaya eh, ezala eh, ya kofi mwa personnalité mpe eza soki eza mpe ya solo bongo bwakisa masolo wana eh, waya nalingako mingi bwakisa masolo bakombo kombo na ekendaka na mwa personnalité kombo ekendaka neti na babuzoba ah, ena buzoba te eza nango makambo mais etambolaka ndenge wana batiaka bino na liste ya molai bongo mpo na yebi bakopa wana eza bakopa ya denis lese bongo ya kokota su ndenge nini lolo lulolo bulu yeke batari namoni mpe fi yango akoma okoma moto nani akoma okoma moto madaila akoli babendi ye mwa elongi ya nde babendaka kaka ko babendi ye mwa elongi ezolakisaka asa bando pusana mm. soso ya lupango mpo na kolia ekele malamu oteka to bayiba nde bato bazolia ye kaka soso ya lupango mama mpo nolia eza kele te si bomesani me bato baza na somo komesana wana te lolo lulolo ibrato piana yo nde makambo esi ebebaki nango tosala koboni tolie loso na ndongi ata toboyi tosi tolie loso na ndongi parce que nyonso oyo soki nyonso ezolakisa ndenge nini ke buzoba se ezalaki nango parce que nga ntango nayoki kaka mwana bazoloba likambo eh, balobi likambo wana batenga kofi ngabi mwana mwasi oyo abandaka bakopi oyo banda kala na comprenaki parce que nayoki nkombo ya ndeko na biso kofi ngaka se kofi soki nena ntango olobi ngabi ah, vipe sindi akokufa te soki mpe ya solo ya solo sindi akufa nete eza nango makambo eyaka tonga lisano ebungaka nango mpe nga soki sindi akosilika soki bakoyela nga ndenge nalobi na eza nango makambo eh. siku bazwela siko mbanda leko na kitoko mama lola lulola mabalaka tole loso na ndonge héritier wata soso lembe félicitation namonaki angola nde makambo félicitation soso lembe namonaki wana ranker nde ebeti nzembo nalingaka na banzembo no nyonso ranker obeta yango vraiment totala oyo mbala oyo ekozala so mpe nga mpe nakozala nga mpe nakozala oyo ekoya wana Simon Poso Lobito ranker na kati na ranker ya mibale kobetama biso na kati. Soso lembe. Félicitations namonaki vraiment nyonso wana nalobelaki yango, c'est un homme à féliciter, c'est ça. Namoni mpe na Fabricas, eh, métier noir, namoni mpe, ah, Fabricas, félicitations. Ekoma to côté moko, non, tu es un homme à féliciter. Namoni yango na États-Unis, batindeli nga, non, félicitations Fabricas, mokako swa kende liboso. Namonaki banini na yo, nayebi na ngai te, ngai nakota na ngai na makambo na bino te, ata napesi yo mbote to nini, soki oyambaka te, me namoni eloko ya kitoko osali, félicitation. Wana bamakambo na bino nde bowelelaka, naza kuna te, me na pio félicitation. Namonaki wana na Peniel azotia mbongo, azotika moko Dubai nyonso libanda. Nayebi te so mpe bolingo ekomi kote kuna, nayebi mpe te tosala koboni lolo lulolo. Fidelini Mukanya, modéliste monene na Afrique du Sud, nazela elamba na ye mpe mosusu, soki mpe ekangamaki na satellite na oyeba te. Makambo eza nango ndenge wana, parce que soki vie aza na makambo masolo ya bongo, eza ma masolo ya kala, masolo moko ya kobebisa mpe réputation na yo. Peniel yango suku aza ndenge nini yango oyo bato nyonso alinga kokotisa bango na palmarès? Mwana aza mwana nini, atie nini, mbunzi mbunzi te to litinzila mbongo te, mwana aningisa mokili te. Kote koloba nga soki nazoloba likambo, azomérite, non, aza na baqualité nyonso. Natali mwana wana, eh, yaya, tika ningisa na ye, eh. Nina alengisaka ye wana. Me namoni ye mpe aza mpe nani nani, namoni ye mpe modèle mwana wana azalaki mpe déjà moto moto avant, hein? Bongo ata bavie balingi eza nango ndenge, parce que bavie balandaka mpe sika kaka mai etsolaka asili mpe eza mai okende kotikala kuna bwende kwi olie loso na ndonge. Natali nga, natali mpe mwana ngadi, ah, aza maimona, aza mpe moto akopolokopo maimona, moto akopolokopo mpe kaka maimona. Bato baleka kopolokopo, oyebi bato babanda kokende moma e bozolandela banzela e akwei na terase, bango wana bamaimona na bimona moso baza maimona. Kadi akope vie mpe lisusu moto ya whisky akutani so na maimona ebebi ti Sindi nde makambo. Sindi nayebi te soki eza mpe soki mpe likambo ndenge nini kosukela, soki mpe ya solo, soki mpe ya ndenge nini. Toloba moto alinga asalika mpo aloba, me soki eza ya solo, mama na ngai ye Sindi okolia loso na ndonge. Tosala koboni makambo eza nango eyaka, parce que ngai namonaki na ngai ntango namoni ngai, ah, bongo via kokota mpe na makambo ya na ya mpe Nzambe te, nakoyeba obi na momo nde tozokendele. Yaya, komela motu mbondo te, meme mobali nyonso olandi na mbeto to mwasi nolandi, bokolota ndoto. Oyo oloti ndoto bakangi yo, oloti ndoto bafini nga na mongongo, ye aloti ndoto babendi na likolo. Bandoto eza mibale mpo yoka 1 plus 1 ezalaka nango 1 te, ya 2, parce que mutu akotikala na ye mutu, mutu akotikala ne mutu. Parce que lelo ndenge makambo ekoma oleka wana boye, yaya, komelela mutu mbondo, tata yo mobali komelela mwasi no mbondo te, o mwasi mpe komelela mobali mbondo. Mama, okotika biso toya koyembela wendaki ya mbote, au revoir, otiki bisengo ye. Encore si tokomi okola, tokomi mpe bata madaina na bata ria na bata maidoda Mobutu kele atikala na Maroc, okosambwa. Natalaki na ngai kangadi, ah, nakoyebisaka bana membre soki makambo yango mpe ndenge nini ezoleka ya misu, bato misu batalaki te. Natala babiloko yango, nayebi te mo star epa na biso, nayebi te soki elobaka nini, nayebi te bamo ya star oyo te na star, nayebi te soki elobaka nini yango. Toyebaka signification yango te, toyebi na biso mpe te dictionnaire soki ya biso ya Kinshasa ekosa biso, ya babelge bakosa biso, star aza nani toyebi te. Parce que soki je suis star, nayebi te, parce que mpona koloba loba ebele ekoma o nga nalingaka koloba bonani, parce que il faut kotiaka na place na yo ya kibomoto. Namoni eloko na koloba te, parce que modèle wana nde namoneli bazoloba wana eza déjà soki nayebi te soki sila esete amoni bato mingi baza nango mpe na banini na bango wana oyo nga nazoloba. Soki bakambo nga nalobaka yango, nga natalika ngadi mabese ekoti mama na ngai quartier latin nde mama bamisusu kuna banda kolala na bavalium. Modèle namoni mwana wana, azanga mbanda suka. Natalaki kaka, navandi na nga, bandeko, nasuki na nga wana. Namonaki na nga eloko kaka naya koyebisa bino makambo ndenge ezoleka na mokili. Butu malamu.